tobetela ye maboko. Amen, amen. Vraiment, nzambe apambola. Libota pe ya pasteur oyo ayebaki na kopesa place mpona mokolo lelo. Nzambe pe apambola yo na nga oyo tokutani kasi na oyo esika. Amen, amen. Nzambe pe apambola oyo nyonso azopanza liloba na ye ata na Facebook ata wapi ete liloba ne ezopanza na mokili mobimba. Nzambe wana pe apambola mutu wana. Apambola pe oyo ezali mama na biso bijou na bijou d'or oyo ete azopanza pe liloba nzambe kati na mokili mobimba. Nzambe pe apambola ye. Amen, amen. Acclamons l'Éternel des armées. Vraiment, lelo oyo nzambe abongiseli biso mokolo lelo eza thème wana eza chiffrologie. Amen, amen. Soki tolobi chiffrologie, donc eza ba chiffre. Ndenge tolobaka 1, 2, 3. Eza chiffre. Mokili oyo pe esalamaki na chiffre. Nzambe wana akalikilaki po asala mokili. Nakasi soki totani na Genèse tokomona ngoke mukola liboso, mukola mibale eza nini? Amen, amen. Amen. Même kombo na yo eza pe na chiffre marqué eza na lettre ba combien na lettre A B C mais ba ko tuna yo kombo deya eza na combien de chiffres osa nini on déchiffre. Amen, amen. Même kuta tani to kenda ka pa ba leta même tani to benga ka na téléphone mamuso pesi kombo na yo azo comprendre te asenga ka biso nini. Acclamons l'Éternel des armées. Au moment que attaque de boustak na yo, disons date na yo de naissance, chiffre wana, ils ont représenté pe yo moko. Amen, amen. Donc yango wana tozolo bela na thème na biso wana oeza ya chiffrologie, na kati ya chiffre wana ete tokoyeba pe ko bondela pe na selon na kati ya ba chiffre wana. Nyonso toko lexila ngo kaka na kati ya ba chiffre wana poto déchiffrer ngo. Amen, amen. Amen. Mama na biso azalaki ya mama Pauline alobaki ete liloba na ye esaka nini éclairaka biso. Liloba na ye eya éclairer nga na yo. Amen, amen. Amen. Donc yango wana poto mesana mingi kolobelaka mingi chiffre 7. To mesana mingi kolobelaka ka chiffre 3. Oya yebi chiffre 3 te na kasi na mokili mobimba azate. Même Jésus-Christ yemoko atambwa makikaka selon ba chiffre. Amen, amen. Amen. Yesu Masihi asaki combien awa na se ya mokili yo. Amen. Acclamons l'Éternel des armées. 33 wana ezali. Eza chiffre. Balobi ke tango akufaki ye moko kutu mutande ko papa ba ye ko na ye omoni ngai boy nazo kufa après combien après 3 jours na osali ni acclamons l'Éternel des armées. Donc biso wa tozana kati ya logos tabernacle na kati ya logos barema epimaka. Acclamons l'Éternel des armées. Donc pour bakoloba yo sambelaka na sambelaka na logos tabernacle bosuko barema nini yango obino ozwaka tozwaki barema ya chiffre, tozwaki barema ya inter, tozwaki barema ya boye. Acclamons l'Éternel des armées. Oshaki bitonga nzambe amemelaka ngo selon nini na bango pe kombo na bango bapesi. Même ata bate na kati ya ba groupe, chaque groupe na ba oyo bapesa pe ba groupe na bango. Exemple na bolo bangai groupe na nga awa de la foi. Okomona kaka ke makambo baloteya azoteya ngo kaka si foi. Amen, amen. Donc bishop etozaba na logos tabernacle en tout cas
kati na biso pe nzambe na biso abimiselaka biso moko na moko barema même ata na ndoto même ata na vision donc ntango ozwi yango kobomba te yebisa basala ya nzambe tokosala nini tokoyeba mpe kopartage yango kati na biso. Amen, amen. Mama na biso ayembi nzembo ya liboso alobi nini? Tanga nyonso tika siko bakotanga na nini? Acclamons l'Éternel des armées. Et puis atangi yango bien alobi ngamoko kebusita papa nanga kebusita mwana ntuka na biso donc abane kaka kokonte alobi kuteleke bene osoka alobi akonte kaka eleke bene tika kaka ayemba nzembo mama na biso Pauline accompagner ye biso pe to accompagner ye to yembi pe nzembo wana tanga nyonso tika moko te tanga nyonso ye asalaki tanga nyonso tika moko te solo yoko mona ngolu na nzambe. Amen, amen. Donc bakombaka te ndenge baomona monene na nzambe. Amen, amen. Même ata nzambe wana la lisioning to la muki eza grâce. Oyebi ba oyo bakufi oyebi ba oyo mpe bazwi makasi te ya koya mpo bakumisa liloba me ngai na yo toye awa eza grâce te. Vraiment acclamons l'Éternel des armées. Donc wana nde yango na utaki kolobaka thème na biso eza bachiffre eza chiffrologie bongo mama na biso to ndeko na biso oyo abongami mpona kotanga liloba bongo akotelema mpe totelemi biso nyonso mpona kohonore liloba na ye ete mama na biso wana akotanga Tokotanga na Galates chapitre 4 verset 10. Amen. Amen, amen. Amen. Yeah. Donc Galates 4 verset 10. Otangeli biso soki elobi nini? Bible elobi vous observez les jours, les mois, les temps et les années. Amen, amen. Amen. Balobi ke ba wana babandaki observer ba jour, ba temps, ba année et puis na ba mois. Babandaki observer ngo. O continue sous kotanga o ka e ba liboso wana nyonso psalm sikoyo. Psalm 119 verset 130. Psalm 119 verset 130. L'interprétation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence aux simples. Clamons l'Éternel des armées. Donc yango na utako loba ete toza na kati ya logos liloba na ye éclairaka biso donc tango ebimi tozotonisa mpe na sagesse. Amen, amen. Okomi na kotanga na Psalm 90 na 12. Psalm 90 verset 12. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Amen. Amen, amen. Amen. Enseigne-nous de bien compter nos jours. Ni nezawana ezakaka calcul toujours. Amen, amen. Amen. Ya pona ko clôturer na partie ya liboso okotanga na Ecclésiaste wana ezape wana ozanango na 7 na 27. Comme ça bongo tokokoma. Ecclésiaste 7 verset 27. La Bible dit, voici ce que j'ai trouvé, dit l'Ecclésiaste. Dans 27, Ecclésiaste 7. Voici ce que j'ai trouvé, dit l'Ecclésiaste, en examinant les choses une à une pour en saisir la raison. Amen. Ton famille na biso acclamons l'Éternel des armées. Toyoki Ecclésiaste on a ndenge lobi. Et
ete po tokoma na raison bakokonte eloko wana moko. Mais lelo ecclésiaste wana te. Ecclésiaste wana eza nga na yo. Lelo na telemi na place ya ecclésiaste wana. Ete mpona kolakisa biso. Po biso nyonso tosali tokoma na raison. Acclamons l'Éternel des armées. Donc yango sikoyo toza kokende nango biso nyonso ekozala kaka nga moko te. Donc tokosala bakalikili wana nga na yo. Motuna liboso eza ke année eza na combien de jours? 365, 366. Acclamons l'Éternel des armées. Ozomona ke ata ndenge tovivaka kaka kobanda janvier ti décembre eza kaka toujours na kati ya kaliki. Amen. Oui, eza 365 jours. Mais année oyo tosali combien de jours? Année 2020, c'est eza combien de jours? Amen. Année oyo tosali 366 jours. Acclamons l'Éternel des armées. 365 wana toboyi te, mais wana tosali yango na nuit. 365 nuits. Mais tosali 365 et 366 jours. Pourquoi 366? Parce que février, Touroyo a tombaki na 29. Acclamons l'Éternel des armées. Tu continues l'éclairage maintenant? Amen. Tout ça clair? Nous devons comprendre le négo na lobeli. Parce que 29 tozaka nango chaque année. Chaque 4 ans. Amen. Tozaka nango chaque année. Eza na bishtim tine nango nenge mama na bisha lobi na à partir chaque 4 ans yango nde o 29 wana akotaka. Mais to mesana ka mingo loba. Année tosalaka 365 jours. 365 jours. Mais lelo na koloba na biso était année o ya 2020. Tosali 365 jours te. Tosali les 365 nuits. Mais le jour, tosali 366. Parce que février, yende atombaki na 29. Narasi otokokota 29 rozalate. Donc yangwana était David a dit enseigne-moi de bien compter. Donc moko tokotaka malamu te. Mais nzambe na biso aza malamu oyo ete alingi toyebaka. Yangwana nzambe na biso asepelaki tokota na ba chiffre pour toyeba ko comprendre ba chiffre wana. Sikoyo na 366 wana. Soki tolobi to additionner yango ekopesa biso combien? Pour l'année, balobi na biso bientôt observer année, mois, jour et puis temps. Si vous avez l'année, oh toujours calculer na yo année. Et puis c'est 15. Acclamons l'Éternel des armées. Vous comprenez l'année ya calculer en wana? Vous comprenez? Donc c'est-à-dire 3 plus 6 plus les sous 6. Yamana épesi 15. Acclamons l'Éternel des armées. Mais au souka kaka na 15 wana te. Faut additionner en les sous. Acclamons l'Éternel des armées. Donc épesi biso 6. Et tes chiffres 6 ces années. Tous ceux qui ont la fois passée. La carte à terme, écoute. Chiffre 6, c'est ça. Visitation. Donc, année oyo mobimba, toza na carte à visite ya nzambe. Eza kaka ngana yo moko yeba. Tanine oyo ko liko kanga nzambe wana po otombe na carte ya visitation na yo. Donc, yo moko ko yiko visiter, nzambe pa ko yiko visiter. Amen. Au moins témoin ça na kotanga makila.
Est-ce que nzambe mtakenda o Jésus akenda o luke? Te. Ye moko ayaki. Mais atali bo mais visite on ngasu na bina kutama na ye ekozwanga temps. Tikaka na pa lukata na sima mukongo na ye na simba ye. Omonte Yesu alobaki nani asimbi ngani. Na moment na kata asimba ki ye Yesu alobi puissance kati na ye saki nini? Ebimaki. Donc moi si on a tenu ko lukape visite na ye. Et puis azwa ki pe lobiko wana. Acclamons l'Éternel des armées. Donc on a été na 365 oyo tolobi wana onga na bengi eza nuit abimi na chiffre 5 kuna na 4. Donc celui qui aura additionné en haut, il repère ça 5 pour 3 plus 6 et puis plus 5. Il y a un mot épais biso 15 épais biso 14. Dans 14 on attend pour additionner en haut, épais biso 5. C'est chiffre 5 et ça chiffre ya ngolu. Acclamons l'Éternel des armées. Donc ngolu nzambe ezakati la biso. Biso moko sikofutu bonde na nzambe sala nga ngolu. Yaka ko visiter ngai. Nzambe sala mwana nga ngolu. O visiter ye. Donc yo moko ka mtoko yeba. Obele na nzambe wana na prière, na ba jeûne na yo, na ba déclaration na yo. Amen, amen. Amen. Donc soki to koti kaka na kati ya ne yango kaka ndenge toza na ne wana. Toza pe na ba semaine kati na ne. Semaine oyo ebimisi biso ko banda le 1er janvier 2020 til lelo oyo le 27 9 mois 2020. Tobimi na combien de semaines? Toza na 39 semaines. Amen, amen. Amen. Alors 3 plus 9 apesi 12. 12 on attend to additionner et pesi 3. C'est-à-dire 3 tant on le chiffre 3. On a to yebi yango biso nyonso biso moko. Et ça résurrection. Acclamons l'Éternel des armées. C'est-à-dire avant résurrection il y a ni ezalaki liboso kufa. Kufa mtezaki liboso après des résurrections et yé. Donc diable peut aboma babiloko na biso ebele. Donc les tous na malade, les tous na problème. Et ça kufa katina biso. Et biso. Pourquoi on commence ici comme on boye, baso pesa mbongo. Ba obike allez oyo. Et bimi na combien de jours? Ba moyo we la kamba ngoko. Oh 365 jours parce que yango na ka mo message. O to message na kolomba. Mais ok, au bosani déjà que après 4 ans mukolomo ko lisusu et baka. To yango na sengi na biso to fi. Ndenge David alobaki na ye et pas ya Nzambe enseigne moi de bien compter. Ecclésiaste pe kuna lobi na ye que non tozo kenda ngo sikoyo 1 à 1 ndenge to kengana yo moko pe to déchiffrer ngo biso moko ngana yo to e comprendre. Donc année tout court toza na année la visitation. Oh, nzambe na biso azo visiter bana ye. Amen. Wana ngolu eza na kati yo fo belela nzambe. Nzambe sala nga ngolu. Mutazani masumu azana yete. Amen, amen. Yo kende kala senga nzambe bonimisi nzambe limbi sangai. Na prière na yo, omoni David ba benga ye l'homme selon mon cœur. Est-ce que ba bêtise yo David asala ki ba ko benga pe l'homme selon mon cœur? Non, mais azwaki ngolu. Pona ni ayeba ki lolenge nini ya kobondela. Amen, amen. Ou que la prière de l'obin Nzambe, na yebi ki na mérité na ngati. Mais na Seigneur salanga faveur. Acclamons l'Éternel des armées. Yabalo kana biso tozo bondela mais to yebi ndenge yako bondela te. Tozo senga mais alobi nanu kaka to sengite. Mais pourtant tozo senga. Et pourtant to bondela mikonyos.
biso nde mabe. Esengi na biso tozoyeba te tanini, monini, oyo tokoki koplace na tawana. Amen, amen. Donc, nzambe na biso, azo ko éclaircir biso loba na ye. Pamba te toza na kati ya logos. Donc, il faut barema et bimaka kati na biso poto yebaka. Po esika nyonso tango bakomi, tango yo présenter l'ox tabernacle ba Bible te ya solo. Pone yo koloba 366. Ah, bato nyonso basali nini? Bakamwe. Bango pe bakoko bude on ba bi te. Eza 365. Mais yo lobi te. Alors meni bango ko ecclésiaste alobi. Les wana so ecclésiaste te komi yon d'ecclésiaste. Alors meni bango la kisi bango. Amen, amen. Vraiment, nzambe na biso aza malamu. Wana ezalaki année. Mais na mois sikoyo toza na mois nini? Septembre. Septembre on comment na chiffre ni? 9 wana eza chiffre à temps. Acclamons l'Éternel des armées. Na lobaki na biso la fois passée, moi si na zemi et moi na sala na kati ya libumu 9 mois. Moi na napele la bima kasi ko na 9 ata ba bota ma to sala nini? Totona aneseni. Donc eza mikolo na biso oyo ke nzambe wana abotisa biloko na biso. Amen, amen. Balobi nzambe wana bengaka l'existence eloko eza te sali nini? Eye. Mais eloko nini ekangaka biso na ba prière na biso eza kaka masumu na biso. Donc tolobi tozoke na chiffrologie avec prière. Tolobi ke na chiffre 6 wana Adam abebisaka pe pona ba créaka ye Ève abebisaki akotisaki lokuta pona nyoka ye lié alobi ba pekisi bino biloko nyonso biloko li yango te wana eza na mokanda Genèse kuna donc soki totali yango ka wa po ba nini ezebele totanga te mais na lobi ka eza na Genèse 1 na verset 1 ti 4 kuna okomona biloko wana nyonso. Na ba verset sur muso ezana tina suka place oyo mwasi wana peza ayebaki na kobebisa. Donc mwasi wana bebisaki. Abakisaki. Seigneur alobaki kaka ke bolia te mbuma oyo koyeba mabe na malamu. Elene nyoka yelie ya lobike balobaki tolia te peto simba te. Omoni mensonge. Amen, amen. Donc il y a un mensonge na biso. Mutu na mutu ye moka yebi. Et pas iwapi abuka ka lokuta. Et pas iwapi ya kosa ka ba makambu. Et pas iwapi oyo pe afanda ka na souci. Vraiment nata osiko tozo bonde la biso nyonso et te pona ko senga bolimbisi. Pamba te za tana biso na chiffre 9. Donc il doit avoir biloko na biso. Mais na nzela masumu nzambe moya sala ngo e kozala te. Po yango ekopekisa loboko na ye. Yangwana moko na moko amikitisa ye moko ayebi epa nini oye akoisamaki to bonde na kombo na Yesu okumbaka yo sanjo la madele ba yawe na ekomikitisa na se na blusi na papa nalingi kotala mona ipe monene na yo te pamba te naza mosumuki na memi litonga na yo mobimba na maboko na yo nzambe yawe toza basumuki biso baso tozali kolumba solo na masumu yawe soko tali masumu na biso papa tokobikisa mate ata soki mokie yoka mawa Seigneur kati na bomo ya moko na moko kati na bomo inanga kati na bomo ya mabota na biso yawe yoka biso mawa nzambe oyo zali la colère nzambe oyo zali riche en bonté nzambe oyo ekomami masumu na yo te koyi motane lokola Angola okokomisa bopembe koleka neige yawe sala biso ngolu papa tokoki te kopusana mpe na yo yawe salela biso ngolu mondimo roi kombo lo ekumbama kombo lo esanjolama mpo ete koza malamu na kombo kitoko ya Yesu Masiya sukola biso na makila na yo oyo esanganaki na mai tokoma plus blanc koleka la neige yawe ekumbama sanjolama oza malamu Jésus, yo Goliath wana, oyo telemeli, oyo telemeli bana nanga, yo Goliath wana maintenant, na lancer yo libanga, oyo eza Jésus Christ de Nazareth,
okwei na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus. Goliath wana oza na ba place te na bomoi na biso na bomoi ya bana na biso oza na place te yo wana omona ki biso tokobonga te oza na place te yo wana omona ki yo ndo konza biso nde tokonzi likolo na yo na kombo na Yesu Kristo. Toyebi ete bamane mpe balali te bamane wana oyo bazoluka liwa yanga na yo bamani wana oyo baremplaça bazwa baplace na biso donc biso tokozonga na baplace na biso amen amen parce que eza place na yo yango na bamani wana nyonso oyo babongiseli biso bakufa babibi eke amani abongisaki nzete wana mpo asala nini apandre Mardoché mais esalaki nini ezongelaki ye moko retour yango wana bondela et puis alezongisa retour spéditaire tokondela kombo na Yesu okima na yo salelwa yawe topele to papa yawe soki osaleli biso te nani mosusu akosalela biso bamane oyo ya libota bamane oyo ya quartier bamane oyo ya église bamane oyo ya misala bamane oyo ya l'école bamane nyonso oyo batelemeli bana nanga bamane oyo nyonso batelemi baprojet na biso nyonso ekangaki bino nazongiseli bino yango rétrospéditaire na kombo na Yesu Kristo nazongiseli bino yango rétrospéditaire au nom puissant de Jésus maladi na bino oyambango bino moko na kombo na Yesu Kristo pauvreté na bino selima na bino ozambango bino moko au nom puissant de Jésus échec wana nazongiseli bino yango na kombo na Yesu Kristo. Oh Dieu de gloire, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Personne. Bakomie komi bakoya nzela moko, mais bakopanza na banzela sambo. Tozala na kobanga bate. Amen, amen. Bapesa biso pouvoir. Pour la nuit tosalela ka pouvoir na biso te. Omoni eloko ezotungisa bana même ya kati ya libota na yo balobi moko soki abongwani libota na ye mobimba esaini ebikisa. Est-ce que balobi kaka bana yo? Non. Balobi kaka mama na yo? Non. Mais balobi libota na yo mobimba. Donc ba cousin, ba cousine, ba nani, ba noko, bango nyonso baza na kati. Amen, amen. Donc tobanga kate, acclamons l'Éternel. Nazui, résurrection, il y a guérison. Acclamons l'Éternel des armées. Nazui, résurrection, il y a libala. Tant on a bala qui n'a pas nazui libala. Nazui, résurrection, il y a libala. Amen, amen. Donc, semaine d'abisso, il y a un anecdote pendant les premiers qui n'ont pas lelo oyo. Tout ça, 39 semaines. Mais pour tout comme en décembre, tout cas, il y a combien de mois? 3 mois. Amen. Tout cas, il y a 3 mois. Amen, amen. Mais il y a 3 mois, il n'y a pas battu. 3 mois, pas battu. Il y a moi quelques jours, na kat. Quelques jours, on est ébimé du wap. Acclamons l'Éternel des armées. Donc, 3 jours, on a abîmé, il reste, il y a septembre. Et puis, pour tout comme en décembre, tous aux ans, 3 mois, pour tout comme ça. Si on a 4 à 3 mois, on a abîmé combien de jours? Amen, amen. Abîmé 92 jours. Plus 3 wana. Et ça dit combien? 95. 95 wana to additionné en 14. Et puis c'est 14. Et puis c'est 5. Acclamons l'Éternel des armées. Donc, tous à toujours, n'angolo nzambe. Yamo mon habito observer jour, mois, temps. Donc, ils attendent un biseau. Acclamons l'Éternel des armées. Donc, biso moko to yebaka te. Moment nini oyo tana yo se kokaki nango même si yo moko ozongisa mosima. Tana yo
ese kokaki nango mais yo moko na kati ya distraction o comprendre te eleki lokola mama oyo abandaki kozela Jésus ayaki na ye déjà mais tellement amonaki esali te amonaki moto aliboma asalaki nini ayambaki ye te ok tana ye ezalaki yango wana biso moko toloba nini malere eyaka kaka souvent yango moko te mais bonheur epesaka nini ebombamaka mpe na kati ya malere wana mais vike ntango naza na kati ya malere wana nazolela nazolobaloba visite ye biso elekaki nango nalupaki yango na rate yango omoni makomi ekoma kaka rende grâce en toute chose malgré eza pasi makambo ekweyelinga epesi nga pasi mais nga moko mpe kaka na kozwa solution te amen amen donc fo toya nango kaka pa ya kolo solution po ye moko apesa biso solution yango alobi yaka na mikumba na yo epai na ngai nga na kopesa yo oyo ezangi kilo meme oza na susi yaka na susi na yo nyonso oyo oza nango yaka nango epai na nga nga na kozwa soin na yango biso moko kaka nde moto tozomema te efale tomemaka komisa mpo yo tikala na yo pepele mpo totikala pepele pepele o pepele na Yesu anga na bala Yesu na kopesa ye mikuma na nyonso mpona tikala pepele mikumba na biso kamata omema nani akokamata ngo omema Yesu amen amen donc tolobi ke 95 wana yango titre ekobima na chiffre 5 oyo ezali grâce wana ezalaki mpona na ntina na année na biso est-ce que to comprendre ou bien to comprendre te ndenge bakalikile elekeli nakanisi to comprendre amen ya solo na kati ya losambo oyo yo moko osali oyo nga moko nasali ntango toza na kondima toyebi ete nzambe wana alimbisi biso amen amen donc tozokende kaka donc na mwa na kozongela yango susu nsima mpo toya su kodécouvrir mais sikoyo wana midi ezoluka kobeta donc tozokota na chiffre tan wana mpo na midi wana bato wana oyo bango kuna mpe bazosala bekantation na bango na ntango oyo nga na yo mpe mpo totelema tozo autorité toordonne midi yango kuta ebeti mbala mpo totelemi mpo toordonne banda kobebisa biloko nyonso oyo ezonuire bomoi na yo ya bana na yo zwe nango autorité eza ta na yo ete chiffre oyo na ta oyo na 12 heures vraiment bayini bango bazobondela bazokosala bekantation na bango alelio mpe banda kobondela oratie ta oyo te ta ya 12 heures banda kozwa autorité banda kobebisa na nkombo na Yesu Kristo oyo nyonso mpe ya moyini ezali konuire bomoi na biso ezali konuire bomoi na biso toutes les actes de Satan si tous les domaines nazali koécrase yango nazali komarche likolo nango mpe napesi bino mitindo okende na nini des arbitres maintenant na nkombo na Yesu Kristo moto ekita moto ezikisa banie nyonso ya famille bao nyonso basalaki makambo na bango oyo dedeka nga na kofuta nyongo ya bapara na ngai te ya bakoko na ngai te ya bakoko na ngai te na kofuta yango te makomi ekomami okofuta moko na moko oyo yasalaki oyo dedeka bimisa biso nazali koordone oyo nyonso ya bamaladi elongwa kati na biso na nkombo na Yesu nazali koordone oyo nyonso ya pauvreté oyo nyonso ya seliba oyo nyonso ya ekomba oyo nyonso ya esheke nazali koordone yango elongwa kati na bomoi na moko na moko elongwa kati na bomoi na biso na nkombo na Yesu Kristo profite
bondela zwa autorité bima abakuke ya libota na yo moko bomuta kobondela na place na yo aza te yo moko yebi kati na libota na yo balie nini oyo eza kati ya libota yo moko yebi yango wana zwelango autorité po ete pouvoir epesameli biso banda kopengana nzambe apesa biso pouvoir ya kotelemela ya koekrase ya komarche likolo na milimo nyonso eza okontraire na molimo na ye yango ekotosa mpe etosi maintenant na nkombo na yesu kristo le feu du Saint-Esprit velela moto masiya ebanda kotumba avant banda kotumba telemela na bafaraon oyo nyonso bafaraon wana batelemeli yo bafaraon ya libota ya entourage ya quartier loba base noye na mer rouge po bafaraon wana tolingi komona bango te banda kobondela bebisa bafaraon wana nyonso bibisa bango na kati ya mai c'est là au nom puissant de Jésus 12h wana tokoki koshaka ngo te. Amen, amen. Pour libandeleka ya galati wana alobaki na biso tosali nini to observer. Donc yango wana ndenge observer na bikaka midi bango kuna biso pe acclamons l'Éternel tout ça. Donc même ikutu ataba 12h wana ezali eza chiffre kaka eza na kati. Chiffre pas na kati. Malgré temps mais tango ezaka na ko déchiffrer wana na kati 12h 11h 13h 9h et puis pour na ba temps wana moko pe misuto yebaka te eza pe na ba temps oya heure de pointe acclamons l'Éternel des armées heure de pointe oh misuto sali wana na 12h wana to yesu aza wana si bon tito que nous aussi sa prière na biso tito que nous zonga yesu asi aza amen amen oui boya koloba oh mais ma premier comment nango et pas ni balé misa to basangai na kombo na ye aza kati yo kasi aza rapeka place nyonso et pas yo bazobanga nzambe te est-ce que nzambe aza na kati aza te bana eza kasi loga tozolo mais ezokokisa mate amen amen likambo na kolo basu na kopesa exemple ndeti ya Bartimée yesu azotuna ye olingi nini nasala mpona yo est-ce que ayebaki te ke Bartimée azomona te ayebaki parce que aza omniscient ye qui connaît tout eloko moko ebombami pai na ye te mais alingaki ye moko aloba na monoko na ye olingi nini nasala mpona yo nde Bartimée alobaki nalingi na mona. Amen, amen. Donc, il y a un temps, il y a un de pointe. Où il y a que Seigneur, Azawana, Nabangelou na ye, pour nous récolter. Où il y a une requête, la mission de tout le monde de la clé. Il y a un temps, l'estime du temps, où il y a chose à la clé. Donc, ce qui te suit, ton bandit na 0h, tu na 3h59. Donc, na temps wana. Yesu na biso pazawa oyo pe azozwa pe bareketi na yo elongo na banjelo na yo ntango wana oyo elandaka wana mosusu ezalaka nani baange nde mutu baya kozwaka bareketi na biso ali basali nini bamemi bake kopesa amen amen me toyebake na ntan mpenza mosusu eza mpenza ye moko yesu aza wana oke ye moko mpenza mutu azozwa bareketi wana oyo ozopesa. Donc 0h à 3h59 to bakaka 4h et puis toyo kokota lisusu na 9h ti 10h59 l'air tolongwe wana nde toyo kokota midi oyo biso pe to telemi o pe bata mabe pe ba telemi ba moni ba boka dipepe na bango biso pe to sali nini tozokiseli bango epepe na bango po na temps wana yesu akataki motema balini molili ezalaki alors moto kotika milili wana edemere kati na biso non tant que biso toza bana lumière donc lumière fait dominer
eza de 12h ti na 18h59 donc toloba lokola 19h omoni batemps wana oyo eza ke nzambe aza na temps wana na moment wana Jésus na banani bato na ye baange armée na ye mobimba donc bazozwa ntango ozosambela bazozwa mbala moko mais eza na temps mosusu ntango yo biso tozosambela nde sikoyo bamemaka yango bake kopesa nakopesa exemple moko Daniel ntango azalaki na jeune na ye ntango abandaki kobondela balobi nini ange ayaki wana ti aye koloba na ye kaka mokolo liboso oyo obondelaki babondeli na yo ekomaki. Amen, amen. Ya tozongi lisusu ete na moi tolobaki bien ke eza toza na 9e mois ngo oyo nalobi ete eza chiffre ya temps tomonaki mpe toboyi mpe toratie temps na biso te toenchaîne na kati ya temps wana bon kaka na temps wana kaka na mois wana lelo tokota na journal lelo eza le 40e lelo eza le 27 soki toadditionne yango epesi combien? Acclamons l'Éternel des armées. Donc epesi 9 donc na jour na sanza esali nini 9 soki tobi toadditionne yango totia yango plus 9 wana donc sanza et journal lelo tokoti na kati ya sanza toadditionne yango wana epesi na combien tocalcule 9 plus 9 esali nini allez 18 wana to additionne yango lisusu acclamons l'Éternel des armées donc eza kaka na tana amen journal lelo njo eza journée na biso amen donc ata tozozonga na ndako donc yo bandaka kolela nzambe banda koloba silisela ye baposa na yo amen donc tokateta oyo te omoni yango na jour na sanza asali nini apesi na ye kaka mokolo moko bonga koloba susu ane wana 20 40 te soki tolongo na biso ba 0 wana apesi 4 donc présence ya nzambe na chiffre 4 acclamons l'Éternel des armées donc torasete oyo eza ta na biso wana donc fo toluka tobondela mpenza nzambe wana mpo na nini akokisela biso baposa na biso moko na moko ye moko ayebi eloko nini oyo alingi nzambe na ye asalela ye nga nayebi posa na yo te yo mpe oyebi posa na ngai te amen soki tolongwe wana donc kaka na kati ya temps wana lelo eza mokolo nini soki tokoti na jour pardon lelo eza journée nini eza 4e dimanche eza dimanche ya suka na 9 mois amen parce que oyo tokokota ekozala susu dimanche ya novembre ya septembre te ekozala sikoyo dimanche ya octobre donc journal lelo mpona dimanche donc tozoclotire yango lelo mpona septembre donc tobimi na 4 dimanche 4 wana toujours oyo eza présence ya nzambe kati na biso aza wana mpo azwa rekete ya nga na yo aza wana mpo tolelela temps na biso lokola chiffre 9 eza chiffre ya temps aza wana mpo ete tolelela nzambe wana akokisela biso alobi oyo asengaka asaka nini azwaka oyo alukaka mpe amonaka oyo abetaka mpe basaka nini bafungolaka ye babi ntango toyoki mongongo ya nzambe tosala nini toandirisi mitema na biso te soki yo olingi obima apôtre Paul leta oyo ozoluka oyeba omona nano liboso omoni ke eza retard oyo azwi na ye yango na simplicité a comprendre ye leta aza kobondela ye ake liboso amen leta ozoluka yesu ayaka nani mpo aya koconfirme yo nani wana lingi baconfirme ye ezalaki
amonaki Thomas. Po Yesu tala bimaki liboso. Akutani na bayekoli bazaki wana alobi na bango. Ba comprendre ba bien te Yesu asali nini? Asekwi poto kutani na ye. Ba yeko yebisa siko Thomas. Thomas lobi te nga na bondima te. Soki na moni ye na tshepeza maboko na nga bisika bataki ye basete wana nyonso. Soki na tshete na moni ye te na bondima te. Wana ekomaki combien? Deuxième tour. Amen, amen. Donc, ayaki ko confirmer ye. Donc, chiffre D, et ça, confirmation. Clamons l'Éternel désormais. Na quand ya ba yini, et ça, confusion. Na quand ba yini, ça, confusion. Donc, dès que quand on dit que yo Aman, allez, retour au spéditaire. Au moins que Aman wana, ya luka kini, mabe, ya Mardoché. Abongisi na ki ye pedan zete. Ya kobaki na Mardoché wana. Mais Bible le dit que l'air ya bonde laki. Ba koti ba jeune na ba on passer ba prière. Et donc on est ça qui nini? Ezonge laki Aman ye moko. Kaka nzete na ye wana. Ya mona ki ete abomela Mardoché, kaka nzete na ye wana pe. Ba sa nini? Ba bomela ki. Azo ki confusion te. Acclamons l'Éternel des armées. Donc, Manaza, chiffre D. Ça qui est confirmation. Na quand la mission d'ensemble, la mission confirme la mission. Ça fait confusion. Na quand bayi. Yazo c'est la kenge loko na raté. Yeka omona na zuya ngabi mais loko to kangaki yako. Azuya ngondenge nini. Donc, kaka ye loboko nezaka ya kokangama. Mais eloko ya kangaki na kasa loboko na ye ezati. Aibi ke eloko ane ezaka na maboko na ye. Mais akamwe sikoyo yo zuya ngo. Eza na mwana moko pe to yebi ye kaka. Mwana wana abane ko mibundisa mapenza mingi moyina abane ko bundisa mwana wana pona diplôme na ye. Mais marqué lokato zakara ya Nzambe mwana wana azwaki diplôme na ye. Kaka mwana wana azwaki diplôme na butu alali azoluta ndoto amoni ke mama moko kakawa ke alobi yaya merci na yokaki ke ozwaki diplôme na yo félicitations. On n'a pas sepelé bien merci maman. Mais quand maman moye moko soka ko bilobe la zoba mais to kangaki ya mobeti mais ndenge nini azuya mwana yoki ye alobi mama okangaki aba 30 na zuya mokaka. Acclamons l'Éternel des armées. Donc confusion na kaba yini. Donc fait kotaka. Ata balobi ke bakangaki na bango basalaki boyo mitungisa bate. Yo kaka tambola na bobanga Nzambe. C'est sanctifié kaka et puis bele la Nzambe wana osala nini? Akoyoka yo, akoyadola. Ale confusion ne osala nini? Ekozoma na kana bango moko. Amen, amen. Amen. Bongo tomoni ete mwana wana alongaki. Wana ete na kati ya journée ya lelo. Tolobi bien que eza na 4 semaines. Chiffre 4 wana tolobi yango déjà. Et lelo eza 40e jour na semaine. Acclamons l'Éternel des armées. Donc eza premier jour. Amen, amen. Donc dès que tu continues lelo, si tu bandi poso mususu. Si tu tangi pour kana bomse ba verset belé, faut s'attendre comme si tu reçois kaka. Si tu tangi na ba verset wana, okomona ete balobi ke na premier jour Yesu Masi asaki nini? Ase kwa ki premier jour ya semaine. Si on continue sur la version mususu, balobi après sabbat et c'était premier jour oyo Yesu ase kwa ki. Et sabbat il est kaki mboni. Il est kaki lopi. Les autres après sabbat. Donc tout ça na
premier jour. Donc, premier jour, on a ouye soit sécu. Donc, prière na biso ya lelo, mukolo ya lelo. Oh, ils a été à dimanche. Tu veux dire, Yesu akufa kina baki bien na bakota ba midwa les akini ni molili ezalaki partout. Et puis celui total na kati ya commencement, balobi nini? Awa na mokili oyo ezalaki vide. Informe. Ezalaki pe ténèbres. Mais Yesu ye atelemaki alobaki. Que lumière sa nini? Eya, lumière yaki. Nde asali nini akamataki ayebi na pour séparer pour ezalaki ténèbres. Na nini? Biso moko pe, faut ezalaka prière na biso. Amen, amen. Donc après ko benga ba milili wana nini obelela résurrection. Pamba te Yesu abimaki na première jour wana. Balobi ni ba linge nyonso bakangaki. Esaki nini? Elongwaki. Libanga oyo bachaki. Esaki nini? Elongwaki. Donc ba linge wana nyonso bakangaki esaka ba lien. Oyo etunisaka biso. Lien maladie héréditaire, boye, alliance, nyonso. Mais Yesu na biso asaki nini? Akundamaki na mokunda na kati ya kumba. Na kunda. Kopima na ye. Yango ezalaki lisekwa na biso. Pe makomi lobini aefasaki. Ba acte nyonso ezali kosala nini? Kokondane biso. Aefasaki yango. Et pour wana et sa réalité vérité na bomoi na pe na bomoi na mai nani akolinga nous bomoi na biso akuzalate si Dieu il est pour nous qui sera contre nous? Personne. Il sera contre nous. Mais biso moko kaka tosani to yé bande ko bondelaka le la première jour pour lui. Vraiment, tu t'es pour la la somme ténèbres nyonso, tu belle la siko lumière et ya katina biso to bonne na kombo na Yesu parce que ça premier jour ya semaine to boy ko ratango associé na ko tutina octobre pour octobre moi ça nini ezo kote na biso kaka na semaine oyo. Donc chiffre 10 wana ezo lobe na ba loi ezo lobe na élévation. Ce qui oyebi ko bonde la te o tomber pe na kati ya ba loi. Pour tout ça, makila na bango ya papa. Amen, amen. Mais celui qui yebi ko bondela na kati ya loi wana osa nini olongwe. Pamba te babi ke Moïse ayaki na loi, mais Jésus ayaki na grâce. Amour de ténèbres amen. Les to na otenga ténèbres nyonso. O teleme biso to benga nango na kombo na Yesu. Benga na bondela au nom puissant de Jésus. Banda ko bondela o de gloire. Ténèbres nyonso o teleme biso. Ténèbres wana. Alléluia, Yodalinda, Papa, Loko, Tikala, Soki, Wana, Lehipa, Loko, Pesa, Banga, Te, Ozalinda, Papa, Yoko, Marakate, Yodalinda, Alléluia, Yodalinda, Papa, Loko, avec ténèbres, c'est ça la bombe, il a mis son âme vide, et l'Omana, comme on a Jésus-Christ. Oyo nyonso biso to mankaki na bomoi na biso ezalaki courbé et badé ko marcher et marcher maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo ténèbres aux à la place de quatre na bomoi na biso to séparer yo pe to belle lumière ya ngwe kota quatre na bomoi na biso et ça na misala nango c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Yahweh kumba mapeto za malamu to pesa yo nini. Toyete ba oba tane yo ba koyoksa masonya ta mokolo moko te. Yo pesi biso. Par la foi tozana konzima eto kokise biso ako. Kombo ne kumbama esanjo na mapeto za malamu. O ngana déclarer te Yesu yebi posa na moko. Déclarer kati na bomo ya moko na moko pe ba yamba ngo maintenant na kombo na Yesu Kristo. Yawe tokozanga te kotanga bolamu na yo. Soit dans le coup, na kombo na Yesu. Amen. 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 Amen.
tokisi maloba na mama na biso. Yesu nzambe na biso ekomama abengaka na existence eloko eza te eye yango wana banda koprograme na kombo na Yesu Kristo. Programme mpo moto akoprograme place na yo aza te. Yo moko programme intercession ebisu tozwaka ta ya kolia te, ebisu tozwaka ta ya kobondela te na kati ya butu. Moma oyo yo moko oyo eza air de pointe, oyo eza air de pointe de gloire. Oh Yahweh, banda kosalela bana na yo nzambe, banda kosalela bana na yo. Kombo nekumba makombo nesanjola mabamba te oza malamu na bomoi na biso. Yahweh, totaleli yo kaka, totaleli yo nzambe, totaleli yo modiemo. Nabeleli yo modiemo roi, nabeleli yo pamba te oza nzambe, nabeleli yo pamba te okoki na lokumu Seigneur. Oh, je t'aime Jésus, je t'adore papa, je t'embrasse. Kombo nekumba makombo nesanjola kombo nenetola mapamba te. Oyoki libonde ya moko na moko. Olobita muto sengi. Toza ne likia na konzima ete. Toyebi na kozwa. Yawe na yebe to pesi biso. Papa zwa na yo lokumu. Papa bamba te okongi na ko. Na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Ya, tokomi na biso na suka. Donc faut kata. Pour na clôturer maman na biso au kotangi la biso na mukanda ya Luka 13 au 8 verset 10 si na 16. Voilà ndipo na clôturer na biso. Ete toye bakaka temps nini oyo ezoleka. Toye ba ete za temps na biso mokola lelo tokoki ko ratsa mote. Même toza na biso na bandako. Donc, ils attendent à biso. Qui nous comme à 23h59, ils attendent à biso. Donc, les 27 jours, ils sont au tika eti. Donc, tous au kangama na ye, kakangana ye, pantalon na mukaba. Amen, amen. Ouais, zone dima, n'est pas au zwango. Ouais, zone dima, peso salamena. Toyoki makomi. Luc chapitre 13, verset 10, je lis au nom du Seigneur. Amen. Jésus enseignait dans une des synagogues les jours du sabbat. Amen. On continue dans le 16. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 10 ans. Elle était courbée et ne pouvait... Depuis 18 ans. Depuis 18 ans. Amen. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, « Femme, tu es délivrée de ton infirmité. » Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, « Il y a 6 jours pour travailler, venez donc vous faire guérir ces jours-là, et non pas les jours du sabbat. » Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, les jours du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour se mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham, et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne les jours du sabbat? Parole du Seigneur. Amen. Acclamons l'Éternel des armées. Femme, tu es délivrée de ton iniquité, de ton infirmité. Tu es délivrée, femme. Amen. Au nom de Jésus. À sa fille Abraham. Pour la dignité, à sa guérison. Amen, amen. Amen. Ngana yo, tout ça, ma fille, ya. Na ma fils, ya. Balobi était à lié depuis 18 ans. Hein? À sa courbé. À son mona koutouté. À mon aka koto koto.
Mais aujourd'hui, Abozala, délivré au nom de Jésus. Acclamons l'Éternel des armées. Oh femme, tu es délivré de ton infirmité. Infirmité, tu es délivré au nom de Jésus. Amen. Acclamons l'Éternel des armées. Soki yosayi biso ngolu te nani mosusu akosalela biso ngolu papa ya mwana toyebai na yo sunga biso seigneur po ete na makasi na biso moko tokoki te osalela biso ngolu yawe na bikamwa simbola loboko na yo amone amona ya Ota sola monene na yo Yahweh Yahweh na yo Yahweh na bikamwa banda siko ko déclarer yo moko to ibaki ko donner mais siko banda ko déclarer yo moko benga bona mu ya katina yo soki olobinga na kozala mutambongo mbongo pesa nini eye soki yo olobinga na kozala boye oyo poko belele sa nini eye ale banda ko programmer yo moko na kombo na Yesu Kristo banda ko programmer bondela nzambe banda ko réclamer banda ko programmer na bomo na yo échec le roi bolamweya banda ko réclamer awe na bika yo bondela kama na soyemba oh no boto na yo bato yo so bamona yango bakumisa monene na yo Yahweh Yahweh na bikama sembola loboko na yo bamokele bamona yango totatola monene na yo bondela nzambe Yahweh na bikamwa sembola loboko na yo bato yonso bamona yango bakumisa monene na yo Yahweh Yahweh na bikamwa sembola loboko na yo bato yonso bamona yango tokumisa kombo na yo pour être quatrième dimanche pe fin oya septembre ya dimanche nango lelo batangi biso kuna babike mwasi wana asali combien de temps na maladie 18 ans et nani abikisaki ye azalaki wapi azalaki sur place acclamons l'Éternel des armées azalaki sur place alors Yesu basi azakati na biso sur place alors to profiter amen amen soki tobito additionner 18 wana et puis c'est combien acclamons l'Éternel des armées donc et puis si 9 eza journée yanga na yo donc tozolo bilaka likamwa ta chiffre ya ta nalobelaki déjà année naye kolobela mois
naye kolobela pe jour ndenge nalobaki dimanche awa epuis naye kolobela sikoyo temps yango mpai tozoclotire na temps na biso. Donc faut tosaisir yango. Mama oyo balobi 18 ans oyo azalaki kaka malade, azalaki courbe. Ngana yo pe toza courbe na eloko songolo. Peut-être ozangi eloko, ozangi mwana, oza courbe po nini ozobota te. Peut-être oza malade, oza courbe na malade wana oyo ezosala nini oyo ezotungisa yo. Omona te moto aza gravement malade, omona asala nini alala kaka. Mosusu kutu omona aza kaka na kati ya koma. Est-ce que akokoka kobima to akokoka koloba akosa eloko te. Donc eza ta na biso comme loko ezalaki ta ya mama wana. Mama wana azwaki guérison na ye kaka na lèvre wana o Yesu azalaki wana. Alobi aza fille ya Abraham. Balobi Satan aliaki ye pendant 18 ans. Satan aliye yo leloko nini? Amen, amen. Mabota na biso eliye yo leloko nini? Lelo eza mokolo na biso. Amen, amen. Diable wana kosaka babengi père de mensonge. Donc est-ce qu'on a calculé to yebi ke mokolo na ye oyo date oyo biso to banga chiffre nini wana? To lobaka nini? 660 hein? Aito additionner on se fait ça comme. Allez, additionner 18. Acclamons l'Éternel des armées. Donc on dit que ça vous allez le puta. Amen, amen. Donc au moment de sikoyo lokola biso moko to yebaka te. Aleye na tawana asa nini yazo bebisa kati atelemi na Jean 10:10 azo bebisa kaka azo bebisa OK ezata na biso o biso pe photo revendiquer atena 6 OK celui to additionner mo ezo pesa ka pona bolamu na biso mais lokola biso moko to yebite ale yazo sa nini azo sa makamu na ye. Et pourtant, Seigneur a dit à Biso, rachetons les temps, quand les jours sont mauvais. Apocalypse, kuna lobini, mawana mabele, pour être diable a quitté dans Apocalypse 12. Diable a quitté, a éco sanini, a éco animé à. Mais, et nous, comme on a malam, nzamba lobini, sachant que, azakara na un peu de temps. Mais na un peu de temps, na yewana, ta nenga zo sa makam. Au continent Esther, on dit que azobwaka basor nazobwaka mo chaque jour eza na Esther 3:7 azobwaka mo chaque jour abandi ko bwaka mo ko banda le 1er janvier azokoba nango ti le 31 décembre azobwaka et tout kota na 1 Pierre 5 alobi biso nini ke azorode kaka lokola tambwe azoluka nani oye akokanga. Est-ce que biso to tika bakanga biso? Non. Pour attendre, il y a tellement de Jean 10:10. Mais souka ya verset dans Jean 10:10. Et l'opinion, Yesu ayaki. Poto zana bon moy. Poto zana mo ana. Abondance. Acclamons l'Éternel des armées. Donc ndenge otozokota to telema to tika soko 10 mois na biso na maboko ya Seigneur. Et ndenge zokota jeudi. Jeudi wana na production nango, eza production en abondance. La chiffre 10 pour écouter à jeudi, prière à jeudi, eza production, ou eza ko produire te, et c'est produire. Na bon moi, na biso ale banda ko bonde la yomoko, banda ko déclarer, banda ko bonde la tika déjà octobre na yo, na maboko Seigneur. Oh Dieu de gloire, to tika octobre na biso na maboko na yo papa. Yawe soki yo sungi biso te, nani moso akosunga biso Seigneur. Oh Dieu de gloire. De était 1 octobre et que yeba na kokota na oezali jeudi oyo eza ya kokauka na bomo ya bana na yo oyo ebota kate na bomo ya bana na yo ebota na kombo na Yesu Yawe tolingi kozwa production en abondance au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth to refuser mo kauki na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, Yodanila, Papa, Loko, Tikala, Soki, Wana, Lelipa, Loko, Pesa, Bangate, Kozalita, Papa, Yoko, Manakate, Yodanila, Alléluia, Yodanila, Papa, Loko,
mankaki na bomoi na biso ezalaki courbé ebandeki komarche te emarche maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo ténèbres oza na place de kati na bomoi na biso tosepare yo mpe tobeleli lumière yango ekota kati na bomoi na biso esala misala nango. C'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O Yahweh kumbama mpe toza malamu topesa yo nini toyebi ete baoyo bataneli yo bakoyokisa masoni ata mokolo moko te. Yo pesi biso par la foi toza na kondima ye tokokiseli biso yango kombo no ekumbama esanjolama mpe toza malamu. O nga na déclaré te yesu oyebi mposa na moko déclaré kati na bomo ya moko na moko mpe bayambango maintenant na kombo na Yesu Kristo. Yawe tokozanga te kotanga bolamu na yo zwa na yo lokumu na kombo na Yesu. Amen. Na kombo na Yesu nazongisi maloba na mama na biso. Yesu zambe na biso ekomama abengaka na existence eloko eza te eye yango na banda koprograme na kombo na Yesu Kristo. Programme pour nous programmer place na yo aza te yo moko programme intercession emsutu ozwaka ya kolia te emsutu tozwaka ya kobondela te na kati ya butu moma oyo yo moko oyo eza aire de pointe bien de gloire. Oh Yahweh banda kosalela bana na yo nzambe banda kosalela bana na yo tomono ekumbama kombono esanjola mapamba te oza malamu na bomoi na biso. Yawe totaleli yo kaka totaleli yo nzambe totaleli yo modiemo nabeleli yo modiemo roi nabeleli yo pamba te oza nzambe nabeleli yo pamba te okoki na lokumu Seigneur. Oh je t'aime Jésus, je t'adore papa, je t'embrasse. Kombono ekumbama kombono esanjolama kombono enetolama pamba te oyoki libondeli ya moko na moko olobi ntango tosengi toza na elikya na kondima ete toyebi na kozwa Yawe nayebi topesi biso papa zwa na yo lokumu papa pamba te obongi nango na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ya tokomi na biso na suka donc faut tokata pour clôturer maman na biso okotangela biso na mokanda ya Luka 13 aux 8 verset 10 si na 16 wana nde mpona clôture na biso ete toyeba kaka temps nini oyo ezoleka toyeba ete eza temps na biso mokolo ya lelo tokoki koratisa yango te meme toza na biso na bandako donc eza temps na biso kino tokoma 23h59 eza temps na biso donc le 27 oyo ye tokotika ye te donc tozokangama na ye kaka nga na ye patalo na mokaba. Amen amen. Oyo azondima nde bazozwa yango oyo azondima mpe ezosalamela ye toyoki makomi. Luc chapitre 13, verset 10, je dis au nom du Seigneur. Amen. Jésus enseignait dans une des synagogues les jours du sabbat. Amen. On continue dans le 16. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 10 ans. Elle était courbée et ne pouvait... Depuis 18 ans. Depuis 18 ans. Amen. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, « Femme, tu es délivrée de ton infirmité. » Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, « Il y a 6 jours pour travailler, venez donc vous faire
guérir ces jours-là, et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, les jours du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour se mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham, et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne les jours du sabbat? Parole du Seigneur. Amen. Acclamons l'Éternel des armées. Femme, tu es délivrée de ton iniquité, de ton infirmité. Tu es délivrée, femme. Amen. Au nom de Jésus. À sa fille Abraham. Pour la dignité, à sa guérison. Amen, amen. Ngana yo, tout ça, ma fille, ya. Na ma fils, ya. Balobi était lié depuis 18 ans. Aza courbé. Azo mona koutouté. Amona aka koto. Mais aujourd'hui, Akozala délivré. Au nom de Jésus. Acclamons l'Éternel des armées. Oh femme, tu es délivré de ton infirmité. Tu es délivré au nom de Jésus. Amen. Acclamons l'Éternel des armées. Pour le 4e dimanche, fin, il y a septembre, il y a dimanche, le lot. Batangi biso kuna babi que moi si wana asali combien de temps na maladie? 18 ans. Et même abiki sakiye azalaki wapi? Azalaki sur place. Acclamons l'Éternel des armées. Azalaki sur place. Alors Yesu basi azakati na biso sur place. Alors on doit profiter. Amen, amen. Ce qui te dit additionner 18 wana et puis c'est combien? Acclamons l'Éternel des armées. Donc, et puis si 9, il y a une journée, il y a un yo. Donc, tout ça, il y a un temps. Chiffre, il y a temps. Dans le cas qui déjà année, dans le cas mois, dans le cas peu jour, dans le cas qui dimanche, et puis dans le cas siko yo temps. Il y a un temps qui est clôturé dans temps na biso. Donc, il faut saisir un mot. Maman, oh, il a 18 ans. Oyo azalaki kaka malade azalaki courbe ngana yope toza courbe na eloko songolo peut-être ozangi eloko ozangi mwana oza courbe ponini ozobota te peut-être oza malade oza courbe na malade wana ozo sa nini ozo tungisa yo omona te moto azaka vraiment malade omona sa nini alala kaka mosusu to omona azaka na kati ya koma. Est-ce que aokoka kobima to aokoka koloba akosa eloko te? Donc eza tana biso comme loko ezalaki ta ya mama wana azwaki guérison na ye kaka na lèvre wana o Yesu azalaki wana alobi aza fille ya Abraham. Balobi Satan aliaki ye pendant 18 ans. Satan aliye yo neloko nini? Amen, amen. Mabota na biso eliye yo neloko nini? Lelo eza mokolo na biso. Amen, amen. Diable wana kosaka babengi père de mensonge. Donc il est na calcul to yebi ke mokolo na ye oyo date oyo biso to banga ka chiffre nini wana. To lo banga nini? 660 hein? Aito additionner on se fait ça comme. Allez, additionner 18. Acclamons l'Éternel des armées. Donc on dit que ça vous dans le Bouddha. Amen, amen. Donc au moment de sikoyo lokola biso moko to yebaka te aleye na tawana asa nini yazo bebisa kati atelemi na Jean 10:10 azo bebisa kaka azo bebisa OK ezata na biso o biso pe photo revendiquer atena 6 OK celui to additionner mo ezopesaka mpona bolamu na biso mais lokola biso moko to yebite ali azo sa nini azo sa makambo na ye. Et pourtant Seigneur a dit à biso rachetons les temps quand les jours sont mauvais.
Apocalypse kuna lobi nini mawa na mabele pointe diable akiti azana Apocalypse 12 diable akiti ayeko sa nini ayeko animé a mais eloko moka malamu nzamba lobi nini sachant que azaka na un peu de temps mais na un peu de temps na yewa na tala ninga zo sa makamo au continue Esther alobi ke azobwaka basor nazobwaka ngo chaque jour ezana na Esther 3:7 azokobwaka ngo chaque jour abandi kobwaka ngo kobanda le 1er janvier azokoba nango ti le 31 décembre azobwaka et tout kota na 1 Pierre 5 alobi biso nini ke azorode kaka lokola tambwe azoluka nani oye akokanga est-ce que biso totika bakanga biso non po ata ya telemi na Jean 10:10 mais suka ya verset na Jean 10:10 elobi nini Yesu ayaki po tozana bon moyo pe tozana ngo ana abondance acclamons l'Éternel des armées donc ndenge otozokota totelema totika siko dimwa na biso na maboko ya Seigneur et ndenge ezokota jeudi wana na production nango eza production en abondance na chiffre 10 wana po ekokota jeudi prière à jeudi eza production o eza ko produire te et se produire na bomoi na biso ale banda ko bonde la yo moko banda ko déclarer banda ko bonde la tika déjà octobre na yo na maboko ya Seigneur oh Dieu de gloire to tika octobre na biso na maboko na yo papa yawe soki yo sungi biso te nani moso akosunga biso Seigneur oh Dieu de gloire to ete wana octobre ekoyeba na kokota na o ezali jeudi oyo eza ya kokauka na bomo ya bana na yo oyo ebotaka te na bomo ya bana na yo ebota na kombo na Yesu yawe tolingi kozwa production en abondance au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth to refuser bokauki na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, Yodanila, Papa, Loko, Tikala, Soki, Wana, Tehipa, Loko, Pesa, Banga, Te, Kozalisa, Papa, Yoko, Marakate, Yodanila, Alléluia, Yodanila, Papa, Loko, avec quelle émission c'est ça la bombe, il a mis son aba vide, et l'omana, comme on a Jésus-Christ. Oyo nyonso biso to mankaki na bomo ina biso ezalaki courbé et bande ko marcher te et marcher maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo ténèbres aux la place de kati na bomo ina biso to séparer yo pe to beleli lumière ya ngwe kota kati na bomo ina biso et ça na misala nango c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Yahweh kumba mapeto za malamu to pesa yo nini to ete ba oba tane yo ba koyokisa masoni ata mokolo moko te yo pesi biso par la foi tozana kondima eto kokise biso ngo kombo ne kumbama esanjo na mapeto za malamu o ngana déclarer te Yesu yebi posa na moko déclarer kati na bomo ya moko na moko pe ba yamba ngo maintenant na kombo na Yesu Kristo yawe tokozanga te kotanga bolamu na yo zwa na yo lokumu na kombo na Yesu amen Yesu na kombo na Yesu na zo kisi maloba na mama na Yesu